Bonjour peuple de Dieu. Comme on en a innocent tomba, navandi na kasavu na quartier artisanal. Na eko remercier Nzambe na oyo asali na kati na ngai à travers mosali na ye. Na kendaki hôpital, je sentais des douleurs na niveau ya likolo ya ombrine na ngai. Na komi kuna basali document yango oyo médecin asala ki diagnostic ba trouvé nga na hernie ombilicale. Ça me faisait vraiment mal et des douleurs. Nenge papa lo bakana biso okokufate okokufelate to komona ba miracle oyo salma na biso, c'est que l'œil n'a pas vu, c'est que les oreilles n'ont pas entendu. Na prié na bisinzambe omone loko jo salanga na kozonga ba kutanga mbeli te na zui uilwana na pakoli ulonction na pakoli libumnanga mobimba na pakoli tina mutolo to bandi ko sambela to sambeli. Y a eu un moment na mono ndie bazo bendanga michopo na tourner na tali de gauche de droite na bandi ko lela bazo donc opération direct eza ya minene na laximo sinanga libumu na ndenge vimbaki likolo mutolo lokwa kiste nyoso ekei wende muzuri na usenga na bande ku mususu a gauche a droite oba ulanda témoignage Yesu azali sika we boya boyoka ba témoignage oya ta musubo musubo banzake ba pesa ki mbongo basala ki nini ezalo kuta yaka kota nzamba kusala na kati nayo oyo yebite nzambe isonde le azo sonde ba cœur na biso na maladie na biso papa lo baganini yaka oyo soza na ngotika awa kende zonga na témoignage ya munde na yo pesa kotatola bunene ya nzambe asali na kati nanga eloko na kwebisa papa nzambe apesa ebele na mateo azo pesa biso neti lelo apesa biso la discipline discipline oyo wana so tolandi yango na biso moko kotanga liloba ya nzambe komettre parole de Dieu en pratique tokomona makamu sina vie na biso yo moko olobaki non chaque jour au moins dans ma cam aussi aux salam du jour au jour négal ceux qui va fungoli au misu pour tala on zambi a tchepo na yo au coca au salé rareté tous à la ba au baya au vent dans la bante tous à la ba au baza ba membre té tous à la au baza ba croyant discipliné na web ça na bandeko boya ils ont la quartier Matongé commune à Kalamu vista numéro 6 boya nzamba osonde ba cœur na bino yaka nzambe moko ya bi oyo zanango pasi ozo souffrir yaka tika na makolo na Yesu.